de Kobalandi, de la Ebisa Kibino, la deuxième partie, la Bisso. Oh, et j'ai ma course la Bisso. Et toi qui ça qui, à moi, et toi, tiens, on a fond la Bisso. Oh, et j'ai un biloko, on a tiens, la cache à fond, moi, Nembi, Matungulu. Mou balanga, oh, et on a ce que la colam balango, qui magina, tomate. Na fei ai na biso yango oyo eza fumbwa na biso nde asemoki natokisaki yango mwa moke natokisaki yango na bicarbonate yango nasukoli yango bomoni basalite oyo etikali na se ya mai oyo yango eza basalite oyo ebimaka soki otokisi fumbwa po soki osukoli yango bongo etikala katikala na kati ya bafumbwa mais soki otokisi obwaki mai ata deux ou trois fois au moins on rende et aussi la nuance. Oh les affumes dans la bise et on a six au chocolat et on peut moins dire comme il propre et boyé. Ce qu'on a on a besoin oh on a pour boire kango. La zinzungu oh on a la salé la rincer en gros mouké la maï. Na rinsa ngo muke na sukoli yango po et basali ona na sukoli yango na zifumbwa na biso na tie na kati ya nzungu omoni nde na tie fumbwa na kati ya nzungu na kati ya nzungu afumbwa na kotia matungulu na nga na kati akotia mabiloko na nga oyo nakataki mama Nicole antuka ozala desi te soki nanu otokisana ofumbwa na yo liboso te na bicarbonate meka mpe elembisaka fumbwa mpe orole afumbwa okoyoka mpena fumbwa elengi makasi yango oyo okosangisa fumbwa na yo mbala moko na makoso na yo te mpo makoso eza deja ya kolemba ifo nguba esala lokola ebandi kobela bongo osangisi nazwi mpe jimbo na ngai ndambo nazwi mpe jimbo na ngai ndambo natie na kati nazwi mpe ai na ngai ndambo natie na kati sikoyo nazofungola lucia sikoyo nazofungola atie mai tiango na moto ekotoka ndambo avant ebela na kosangisa yango na kosangisa yango na makoso na ngai Lucia c'est la kit au fil aussi, mais là, pour la carte, ma fond à ton autre. C'est ma bonne à la Simbi.
moitié tomate na ngai. Chez moi en barangay. Mafuta mususu ebimi awa na kati po makoso pe bimisi mafuta nango yango yo na kuchaka mafuta mpye na na kati ya fumbo na mai. Mafuta na ngai ya l'huile ndambu mpye kaka po makoso pe deja ebimisi si mafuta na yango bande ko balandi o ezali mama Nicole boko fumbo na makoso o ezali deuxième partie na biso ya fumbo na makoso landa mama Nicole na sukola ki fumbo na ngai na tokisi fumbo na ngai na bicarbonate bomoni nde na laxino nde na tokisi nde na sukoli yango na nde salite bimi na tie biloko nyonso o na koyi kotia sikoyo etoka ndambu po nguba ebandobela komisa na kosangisa yango na makoso na biso nzambe apambola bimisi bolanda mama Nicole loboko okozala desi te ndenge olambaka fumbwa na yo otiaka biloko na yo ndenge osukola eza mabe te ya kitoko makasi me ka mama Nicole loboko okozala desi te nzambe apambola bino nyonso tu obolanda mama Nicole loboko lokola momesano la petite pasteur nanga Gilles Nzumba mobali ya maman Hélène mobala maman Hélène tia mundele nzambe apambola bino to comme na troisième partie na biso.